dans un problème pendant l'artiste et quelques artistes congolais. Jamais. Jamais. Au calcul, rappelle moi artiste congolais. Oh, mais on a bien. Nous tous ça, total a déjà TV. Si on a salé l'eau bien, total. Ah. Non, je sais l'eau bien, c'est pas non. Tu n'as pas total a TV. L'eau est bien zébé. Les sons à l'objet moko et ça la table son aponi. Ok. Ok. Donc en général, naza au reconnaître ba artiste. Le rôle en ba congolais à Bissoa. Tout ça la musala qui toko. Tout ça est belé. Ok. Tout ça est belé. Télémano. Tout ça on a sous position à Bisso. Oh mais ça tout ça. Faire. Vous avez un problème dans l'artiste congolais? Non, non. Ok. Les lots va se payer la peine, va comprendre que on a un problème. Nous avons a fallu ebi. Ata mote. Album ni a fallu ebi. Ata mote. Ok. Nous avons héritier ebi. Donc, bon, Nagolo Baba titre était. Mais Koyoka Nzembo héritier, oui. Na obi continuer te. Yo répondant ngaka. Suka no ka. Ok. Nzembo ni awero ebi. Banzembo ya nini ya temps présent. Nzembo nini ya awero ebi. Bobi kina ebi beleti. Nzembo nini. So na yembi na yemba oya kala obe. Eza tuninga nzembo. Pesa ngata nga. Na besoin tamba na bandoko ba hôtel ba ndima. S'il vous plaît, s'il vous plaît. OK. S'il vous plaît. Banzembo eza belé. Aza quand même sala banzembo ebelé. Na lo banzembo oyo moko. Banapenda ka hivi. Je dis na pourquoi on a côté le pango bakangi on ben la porte. Na beti sonete bona na yo kolima. Nzembo ni akofio ebi. Pardon. Pardon, non. Nazolo nzembo na ndo sepela na ngo ya kutwande koyemba. S'il vous plaît. Pesanga motante. On appelle les padres. Peste pesanga temps. Tu appelles les padres. Banzembo zebele. Respect na omoni na lobina katanga mukuse. Kuko batanga na photo te pona si na changer. Nzembo ni abinada moyebi. Ya jibe. Ya nini? Yo memelanga miso ya kolula okanganga motema ya kolinga masusu. Nzembo ni ya Blaise Boulou. Ya Blaise Boulou. Bol Nzembo ni awaze ko yebi. Eve suka. Nzembo awaze kwa. Ponini makelele tatena, ponini makelele zatena mboka, ponini batonyo soba vanikimia, koko azosenga te. Baposa na yenyo so esili bakananga, bakokana peyo, kasi soki bakani yo, e anona yo esala sebo bote. Ah, ekoki kasi, tu comprends. Nzembo ni asele yebi. Nanyanga bénéfice na tango yo, soki e niliputu. Ye mo yebi ke moni siko wala so yebi yoga siko openda e kataka si question ana nze moni amarai yebi o sikani ti na sekita na sekita o sal na fidèle téléspectateur sachez mais azo sala bon masika na yo ndo tuna na fo ngaite mais alobi bien tozo clôturer na ye yo ndo tuna na fo oh bon na alobi que na fo